Basista na bango koimite ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi. Mpo na bote Johnny Simao bazokoka te koimite ye. Nzambe na ngai yawe azala aza vraiment chilengi chile mobali ya boye vraiment azala nde wapi o nzambe alingaki osala ye uranium awelisa bima moto anga mawa azoboma mokila nzambe sotorisation Tony Simao yo chilengi Leandre Mobidi Ariete Wamu Moninga Masamba. Oyo ekoloka te libolo na leta basambisaka yango te. Libolo ya kala niongo sikoyo apesi nga boye seke mokoki na koleka afuta nga ningo. Merci na bandeko kaka nde tolobaka mpe kaka nde bino bomonaka na kati émission na bino ya kitoko lisolo ya bacouple. Tomoni sikoyo mama Mungala lelo azongi lisusu na émission na bino lisolo ya bacouple. Toyebi te ayeli biso nini mpo tozomona mama Mungala aye na kanda. Toyebi te ye moko akose présenter mpe akobetela biso lisolo oyo ye ayeli biso. Ah, bonjour mama Mungala. Eh, losako tata mama na ngai mama sans na na pasi na motema nalali na mobali tokotaki banda 21 ti ntongo etani toyokanaki na mobali eh, apesaka 50 dollar. Papa apesaka na ngai tosila na kati ya hotel mpo mpo moleki yanga mpe naleka na ngai ayebila ngai otokelaka epesa mbongo libanda. Ata bino moko ozwi mwasi butu mobimba olumilumi yebe mbongo oyo mama sansi eh? Me mama sansi mobali olala nga butu mobimba mpe mobali yango kaka mama mobambo oyo ngai nayokaka mpasi oyo ngai namoni na butu mobali apesa ngai ebele mbongo oyo sansi oyo ekoloka te libolo na leta basambisaka yango te libolo ya kala niongo sikoyo apesi ngai boye seke mokoki na koleka afuta ngai ningo. Merci na bandeko kaka nde tolobaka mpe kaka nde bino bomonaka na kati émission na bino ya kitoko lisolo ya bacouple. Tomoni sikoyo mama Mungala lelo azongi lisusu na émission na bino lisolo ya bacouple. Toyebi te ayeli biso nini mpo tozomona mama Mungala aye na kanda. Toyebi te ye moko akose présenter mpe akobetela biso lisolo oyo ye ayeli biso. Ah, bonjour mama Mungala. Eh, losako tata mama na ngai mama sans na na pasi na motema nalali na mobali tokotaki banda 21 ti ntongo etani toyokanaki na mobali eh, apesaka 50 dollar. Papa apesaka na ngai tosila na kati ya hotel mpo mpo moleki yanga mpe naleka na ngai ayebila ngai otokelaka epesa mbongo libanda. Ata bino moko ozwi mwasi butu mobimba olumilumi yebe mbongo oyo mama sansi eh? Me mama sansi mobali olala nga butu mobimba mpe mobali yango kaka mama mobambo oyo ngai nayokaka mpasi oyo ngai namoni na butu mobali apesa ngai ebele mbongo oyo sansi oyo ekoloka te libolo na leta basambisaka yango te libolo ya kala niongo sikoyo apesi ngai boye seke mokoki na koleka afuta ngai ningo hmm? Libolo ezalaka na niongo te bosilai na mwasi ngai naye nga mama Mongala ngai naye bamama mingala oyo toyaka akomisi robe ya molai lokola moto akokende kosambela soki bipai nini basambelaka. Ngai mama Mongala nazali kaka na bino bana oyo bokolobaka ye bino bana boye bino bana songolo ngai banda kasavu tani na yali. Sikoyo mama olakisi biso mbongo oyo ye apesi yo mbongo yango eza combien? Yango bokomona te 2000 francs. Yebisa ngai na wenze nini nakokota nasala to nabaki ah, mobali alali ko tolala na ye boye akopesaka ata mwa 50 dollar akobimisa makasi oyo babengaka soki mbongo vert soki mbongo eh? Apesa ngai ata bino moko seke bondumba na ngai ekomi ya ba 2000 ya ba 2000 mwasi lokola ngai omoni na nzela ya libolo etonda mipende etonda aye mobali akosiba ngai likolo ya 2000 mama naye na kanda makasi me limbisa nanu ngai ngai natuna leta libolo ezalaka na niongo mpo msu ye apesi ngai boye akoya kopesa ngai mbongo mokolo nini bakosambisa biso na mbongo wana libolo eyaka na niongo te bosilani kaka wana ye akei amatisi eloko na ye yo mpo soki oyei na mai te opompe opompe mpo ngai nalingaka na ngai soki osiba na mibele bakapoti te elenge ya likate ezalaka kaka poso na poso tala mutu bobanga sida eza te moto ya malaria kuta akufa atiki moto ya sida ngai nalingaka mpe na osiba na mpenza. Ah. Sikoyo mama Mungala nalobi boye mpo na nini ntango bobandaki kokota na kati ya chambre mpo nayebi basa ndumba ntango soki bokokota na kati ya chambre fo kosila na mbala moko. Sikoyo yo mpo na nini bosilanaki mbala moko te boye kosila na ti libanda ondimaki eloko wana mpo na nini? Mama na ngai sanse nakoloba mbala na mbala mobali wana mobali na ngai naka kobima na ye kala lokola ntango abalaki mwasi ndenge ayabi te asala nini. Atikala na mwasi ne aye kobenga nga mokolo mosusu na telefone, abi mama Mongala na ye mpo ya tosolola makambo abe tokóma na bamai tobandi nalia ntaba mabe, nalia mbisa mai mabe, nalia boye. Tokani mobali akoprépare ngai, apesa ngai ebe eloko oyo mpo ngai nasambwa oyo nini oyo mobali yango. Ah, libolo ezalaka na niongo te. Yo so omona leta azwi biki akokoma bi papa jour boye olakaki libolo okofuta, ezalaka ezalaka namona te. Ye alobi na ngai oyo natikali na niongo na yo, nakomonaka ye mokolo nini? Ye aye marie, ngai na ye célibataire, nakokota kuna ke koluka ye ndenge nini? Bosinya contrat na ye yango, ye mpe amonaki azalaki na mbongo te, azalaki na mposa kosala rapport sexuel, nde ayaki kaka na 2000 francs. Sikoyo ntango apesi yo 2000 francs, yo osiliki nango lisu pwani? Ye ntango omoni bango mibali yango bakanda, bapesaka mbongo soki asali deya libolo, asaka yango libolo, bapeselaka yanga bapublicité ebele nde boye. Azwi mama simba bo kaka ntango akomi na mwa kwe wana, nga bitata bokangela ngai ye, akoti ngai na niongo. Ale niongo yango alakisa bato babi mama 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 Mongala atika vie oyo ngai na vivre, alakisa na vie oyo. Sikoyo natika vie oyo na lolenge nini? Vie oyo yayi lolenge nini? Ekese lobi kuna ezali ya ngai te, kozala bato mosusu. Soki naya kosibana na mobali, mobali na modei na baloli mwana mobali wana, ngai abia biso akobaki compte banquier ne yana basakusuku na ngai nakende kozwa me eloko te. Akopesa ngai 2000, mama 2000 oyo nasoba nini? Ata vernis nakotia ata maboko ekomi lokola makaku, vernis eyaka te. Nalalelaka bibi te lokola kokende mission maasansi mosusu, nazala mwa propre, naya kofunga mbongo bapesaki ngai kaka 2000. Nakasaki kobota tala butu ndenge elalaki, eboti ata eloko te. Sikoyo eboti ata eloko te, mama na ngai. Sikoyo so esali keno ndenge oyebisaki ye keno te, opesi nga 2000 francs, ye mpe kota akendaki, amoni keno te, fale nakendaki epesi mbongo mosusu. Mais sikoyo oye oleki deya na émission, olobeli ye, est ce que ozali su na volonté koya ya abakiselo mbongo? Mpo nayebi te nde omena vie na yo. Masasi na bino, oke leta asa asambwisa me mwana mwasi basibani, kende abeka kofuta mbongo wa okuta na leta. Osoyoka yango, leta ya biso ya Kongo oyo baza logique yaka se neti libolo nange eza lokwa ya niongo, osibi lobi okoya kofuta. Nzoka eza na ngai nakotandala tandi makolo na ngai mpo mobali asiba ngai bolingo, aprofite nala posa nde ya mbongo. Fala alobi nini? Ngonga yango yango, ngonga na biso yango oyo oyo ezosomba bamapangu, ezosomba bamituka. Naye kokuta lelo na mwasi oyo sans sans nazalaka komona ye kaka na bambilili bilili, mais lelo ngai nakutema sans. Mibali mibali, libolo eyaka na niongo te, likata mpe ezalaka na niongo te. Siba mwasi meme leta azoloba bi soki ozwi mwasi ya mutu aza na mutu mpe te, boyokani na ye, il faut futa ye. Barèglement na bango yaka na bapapier oyo batangaka te. Sikoyo yo oyebisi ngai nini? Okoya kotikela ngai nsima libolo yaka ya niongo. Donc ndongo oza wana, basibi oyo ya niongo. Ya niongo ti sikoyo nakosenga ye na wapi? Tokuta ye libako ebeti pa mama ngai ayaka botu a mokolo yango e nakoyibi ata diplomate oyo atambolaka yango. Mokolo akokutana na ye lisusu, ye na demi ne ya natiki me mokolo ngai nakozwa ye maasance. Mais so oyebi ye diplomate, bakokanga yo. Akokanga ngai na ndeni bongo? Ntango bakotuna tata ye diplomatike na oyo eyaki mpe amona mwasi ya bongala kosala nini, ngai nakoloba papa toyokana na ye ti ntongo apesa ngai sandola, tosilisa tobimi. Nayebiki motu moko asololaka na ngai bien, tobima boye azopesa ngai combien? 2000 francs. Bato yabi mama ngala mama ngala, bokende kosamba, bokende kosamba bi wana ya mama masolo ya bosambolu ya kende. Me mokolo mosusu tokokutana na ye, mokolo mosusu aleka kala ndiabo eyela mwasi ne ya ndako. Ngai bi tata telema telema tata, yo olali nga butu mobimba opesa nga 2000. Mwasi na ye akomi sisi mama bokanga bomba ngabi nga nala liboma. Yobi bato oyo baleki na nzela atemisi oyo lokola atemisi mobali nango. Mobali nde tolala na ye, apesanga moko akokoka te, alobaka na ngai etikali ya niongo kaka nini. Namoni ye boye apesa ngai ebe mbongo na ngai, likambo mosusu te, ebe mbongo. Akamoli ngai mabele, amili ngai mabele, angi akatani mabele yango kolongo elongo na tolo na ngai. Bo oyo opesa ngai na ntongo demi mama oyi mwasi ya libala ye, ngai lala ngai ndumba. Loba na mobali na apesa mbongo na ngai awa, soki ezali te akokende te wana lete ife kuta biso. Merci mama Mungala, leta fo kuta bino. Siko si na question na musu na ngina tuna mama Mungala. Po nini bozalaka bino basa ndumba bozalaka kaka na caractère rolata kotikaka mipende libanda bu. Est-ce que soko lati pende loko mulai mobala kolula ote fo olata kaka nde bolataka boye po na nini bolataka boye? Mama, nalobi na yo eh. Basi bataka ba robe lokola mutu akokomba balabala. Etali ngai te. Bana ngai na 50 ans. Okomona na kongala. Yoka soki olati ba jupe oyo ya milai lokola moto akokumba kokomba balabala nde mobali akolinga. Mobali mosusu nafanda na esinga mama na banda na nga kolinga me naye kokutana na mwana mwasi moko boye ah, atya nga alaise. Siko yo soki olingi ba jupe ya shekina wana ye akondima. Ba jupe bato ya shekina balataka ekendaka soki ekokombola boulevard. Bobongisa kolata. Bobongisa kolata. Bamisu bakomi kotia ba fond de tete likolo ya zolo. Soki mpe style nini boye na nguwa. Ngai mama ngai alatiaka eloko te. Bato binde bakotia bitiatia. O biloba loba. Ngai nalanga ndumba. Nanu leta akanga ngai te bo mama ngai ayebi mobala bato. Mokolo ateyemisaki mobali na ye na mwasi na ye. Mwasi azwaki place na ngai mpo ayebi ya mwasi. Yo okosi ngai okoki kolala na matanga nzoka nde oye kolala na mama Mungala. Tala ndenge akosambwisa yo na veni. Ngai nakobomba ya nini? Libola nyongo ezalaka te nakoloba. Papa avali atia makolo na ngai boye, yo opesa ngai yanga mbongo. Soki opesi ngai ya mbongo toyabili ye te ko. Merci mama Mungala. Siko pona nini ndenge oza boye namoni oza nzoto ya kitoko esali ngai na motema mpasi ntongo olobi keno basibi yo ya niongo. Siko pona nini na age na yo okoko ndima te keno obala na yo ovanda place moko na kati ya ndako ya libala yo olingi no kaka ba vie oyo basiba ko ya ba niongo oyo ata yo moko ezosalaka kilo te vraiment. Nabi masasi oyebi moto oyo azongisi ngai su na bondumba oyebi ye eza nani? Papa Wendo, Wendo koso nazalaka mobali oyo ngai navandaka na ye na ndako eh. Wendo akufi sikoyo nakosala nini? Bandeko ya Wendo nyonso tu bazwi biloko na bango ya ndako. Donc ozalaka mosa Wendo oyo musicien? Papa Wendo na biso mbongo ekemi kisa ye wana. Papa nakomi na bana mike eza faute na ngai te. Kaka mpe nakobima na bana mike mokolo mosusu mpe nakokota na passage na mobali moko abi ya mokolo akosala nini? Akozwa ngai atikisi ngai bebo ndumba. Po ngonga so tozozwaka makata ya mike ya badikidiki, tozozwaka makata ya minene lokola tuyau ya pompe mpo ya kokota na kati ya lopango. Eza nini? Mwasi bongisa libolo ntango ozosibana na mobali, mobali azokobi nakoki kofiba na kati soki aye na solo apimbo mobali akosiba wana kati atia lolemo, akotia lolemo te mpo ayoki yo deya solo nkpa. Sikoyo mama Mungala ayebisa biso technique nini bino basa ndumba bozalaka nango oyo esalaka keno mibali ya mabala batikaka basi na bango ya mabala bayaka kolanda bino basa ndumba. Technique nini bino bozalaka nango bokangaka mibali ya bato ya mabala? Mama Sansi, nalobi ya mibali oyo balataka ba alliance kobangaka bango te. Neti ngai nalala na mobali moko boye aza moluba, nalala na ye mobali yaka passage ya moi abengi ngai, oyo naza ngabi nakota zigida abi nanga zwa moto yaka place bino futa mbo. Aye ntango aye boye ngai nakomi lokuta ye na ye okomela nini na ye mama na papa na naomelaka meeting ere aso vana moto moto ala bozwi bamelaka so basaka mikitisa te na bandi komela meeting namela meeting oyo toke na hotel tokoma na hotel alinga longola chemise boye bage ekwe ngbangbango bamarie bayebaka te mpe mwasi ya ndumba aye na elengi mwasi ya ndumba aye na elengi aleki ye biso okokutana libolo mosusu na balabala bazosiba akominika ya ngai babundaka ebele bazali me basala kaka passage moko e mobali akomi o mwasi nanga mwasi nola ndeni neti ngai na bavio na mosala nasalaka o jamais nakoki kobala mwana oyo atoboli litoi oyo atiki kaleso libanda bongo sikoyo ntango bandeko ya Wendo Kolosoni bakoyoka bakotia nge esika nini seke ye moto abomaka tata na biso. Sikoyo omoni te JM Kalombo yango nde makambo omoni te yo moko ntongo olobake no bandeko ya Wendo bakomona sikoyo ntongo mpe bandeko ya Wendo bazomona na elateli oyo eza na bahotel mosusu okoyoka ekota boye bandeko ya Wendo mpe baza na kati ntongo sikoyo eya kokutana bango baza na kati sikoyo omoni te ke baomema deja nini sango na yo na kati ya famille ba oyo mosusu batikala ye na ndako. Mama, papa Wendo azali papa oyo avandi na Luapula, ngai naye na Dodoma. Papa Wendo ntango azoya tala moto na vi basekaka ye te. Ye ebele nini ebomisa Wendo? Bamoni kaka lokola azwaki bamituka, azwaki banini, ale aseka akomi na mbongo. Wendo asala nunaki ye papa. Tak, Wendo na Shaka Zulu, nani mokolo? Wendo. Na koko ya Shaka Zulu, Wendo te. Ale Wendo akomi kotambola na mituka, basi bakomi kolinga ye, atombolaka bazin boye, atomboli boye kwa moto auti Nigeria. Yaya, ngai naoloba na nga kaka bino moko soki bokochange na mabala na bino te. Ngai na nanga mama Mungala, so obengi nga mama Mungala e eh, tarif loko abengaka bikita lokola oza na bafrance na bino kuna, yaka Kinshasa, ngai tokoyokana na Kinshasa. Naboya koata so bakupe Boketu na mboyo. Oboyi Colette bakupe Boketu na mboyo. Merci vraiment na papa Fabias Kanda, en tout cas famille Kanda mobimba ebela bambote. Siko conseil nini mama okopesa na mibali oyo bazosibaka bino basa ndumba ya ofele, aye ayebi soki no te, tokota na hotel, alali so butu mobimba, na ntongo apesi 1000 francs, apesi 2000. Conseil nini okoki kopesa na mibali ya bongo, mpe conseil nini okoki kopesa na basa ndumba oyo bazokutana na mabaku ndenge yo okutani nango lelo na 2000 francs? Mama na ngai, conseil ya kopesa kaka, biso bandumba tozalaka masokola mbetu, mbongo na loboko ye. Nakomi ayebi ke azwaka nga mpe mosala na nga bondumba. Tala bamibali mosusu e akoki kozwa na bondumba, atikisi yo mpe kindumba. Vi ya moto kosekaka te mpo oyebi lobi na ye te. Tata oyo nga na bandaki kobima na ye, mpo na nini? Azalaki papa moko aye komona mwa mbongo na ye. Siko soki oza na mbongo te, okoyisa nga libanda afa tokende olala mpo natondisa bato na balabala te, mpo ngai nayoka nanga soni te. Yo otiki mutakala, oyoki soni te? Ngai nayoka moto okotala te, nayoka soni. Boyokaka soni yango. Mona papa, soki oza na mwasi na yo, ntango ozolinga lingaka bakota misika, mpo ntango ozozwa bamujana, soki bamujana wana ozomona teke ozobebisa libala na yo, ozobebisa libala na yo makasi. Papa Fabien aza atikala na bana na kati ya ndako. Bosi oyoka kuna bo boleka kuna, papa wana asalaki buzoba. Bosi boyoka ye wana avandi na bana na ye, mwasi akenda, bana mpe bakoli. Likata na libolo ezali ndoi. Soki otali nalebisa, omoni nzungu ya fufu tolambaka eyaka libolo. Soki osimi nzeta fufu esali likata. Ngai nakatelaka likata sali mpo nayebi ke obi ngai kobiso mwa mwasi mwa abengi epai na bango noko nayaka na mbongo eh, nakie kuna omela nini na bino me mixing mixing ebandi. Noko nayebisi ngai mwana camarade na ngai wana ke boyebisa nani abima atika eso na mama Mongala. Napela sai natandi ye na mbeto na ngai te, kotanda natandi ye wana kati ya ndako na ndako na ngai, kotanda natandi. Tala mobali mosusu, soki otie mosapi na niei boye na nzela ya lisoko, oyo ape apetela o pu. Ngai nakimaki niei wana te, nalemboli ye, nalemboli ye. Me balobi o te, mwana mwasi wana ya ndumba wana mosaleka ya soki oye koluka ngai na milie ya bandumba, bakoyebiso kaka hey, mama Mongala na ye te. Tala mama mokolo metandi bakosalelaki molongo tosuka wapi? Sikoyo na milia bama ya bandumba na Mompono bia na Paka Juma, place bakokozwela. Mama, namoni omoni na Congo te, batondisi biso bapompe essence. Ndumba kozanga esika, ndumba kozanga esika te. Bapompe essence oyo batondelisi bato na mboka, babi o te biloko ekobongi na Congo yango wana. Ndumba aza na foti te, ndumba te, ma koteka nzoto na ye. Donc botelema na bapompe essence. Pompe essence na nsima moto ya sécurité alekisi yo ayaya, ezalaka foti na biso te. Ngai nazosala mosala, mosala oyo mpo eyaki kozanga. Soki Wendo koloso nazalaki papa Wendo, mais emsu ngai nazongela bondumba te, me nazongela bondumba te. Eloko ekotinda ngai na boye bopasi, moto akofutela ngai ndako ayali te, moto akotangisa ngai bana azali te. Sikoyo etindi ngai asani natekisa wenze na taba na wenze ya soso nde babengaka te. Oyo ngai ngai so naokende oyo kaka nati na émission, mais place oyo ngai nalukaka mbongo, naataka kwa mwana ndako oka eh, yo mama ngai bayaka kolukaluka ye boye nini? Nayibaka mobali ya bato mbongo te, natiaka mobali ya bato maboko na posi te. Sikoyo bakile bakoma epai nanga ebele te pwani eh, valeur ya kindumba na valeur ya kosibana eza biloko mibale. Sikoyo mama Mongala, est ce que ezala na basi mosusu mpe oyo bazala nde outi oloba, soki bakoti na chambre na mobali, ayibi mpe mobali mbongo, abimi mpe akei? Ah! Ngai mpe naka na classe wana te. Donc ye mpo banda kosala ngo na ebandi. Ah, tala ndumba lokuta na biso. Soki otuni pa Fabien ya bokonzi, meka nano soki okei na ndako na etuna pa Fabien, bosambisaka mpe masolo ya libolo na likata, nde akopesa yo réponse. Merci beaucoup na mama Mongala. Babi Vérité Universelle yango nde site moko ya makambo, site moko ya solo, site moko ya bolingo. En tout cas na Vérité Universelle yango nde makambo. Mama Mongala, tokomi na biso koshite numéro na ya téléphone na kopesa basalutation na bandeko nyonso tu oyo balingaka yo. Mama, merci. Asenga po biso na mbandaka, soki moto akabeli ata etata kwanga, kosenga kaka merci. Nasepeli na bandeko na ngai nyonso balandaka ngai na babaka ah, mama ngai na ngai eloko te force tozela baya kini tozela kimi ekota na kini yaka ngai nakosibana na yo olongoli bilamba nyonso nabandi kotala na nzela lisokolo nafongoli yango nakotisi lolemo na ngai kuna mpe nazosimba bude na yango na loboko ntango naosala yo mosala bokoki okokima soki te mwasi nalongoleka na via kindumba mpo wana libolo ya kitoko mingi babala bango na via kindumba oyo akokosa abenga ngai na numero na ngai telefone 090 26 97 467 baplisi wana bino moko botia mpo oyebi ke numero ya congo 085 00 435 04 na suka soki okoti na whatsapp okozwa maa mongala soki oluki kaka na koluka maa mongala boketu ngai oyo bambote na bato oyo olingaka trop. Eh, napesi nanu Serge Ibenga mwana mwana Luanda ya ntongo réparateur ya mayele na papa José Makonda Mbuta baparisien ntongo bamemaka bato na basato lusu kuna ke omoni esika tolekisaka mongonga tosalaka boye napesi Aline Okombe ye moko vie na ngai ya Paris ya ntongo yaya botindela ngai ata bamiskapete naosala émission na lagome botindela ngai ata miskape hein ye moko Nicole Ikombe leki na ngai ya na ye yo biso na monde artiste bayiki ete abungi me ngai ye na ye pa mama sans yoka kombo ya moto eh sans. Merci beaucoup mama Mungala, tokoki kotelema na biso. Merci beaucoup en tout cas bandeko nyonso oyo bozwa temps na bino mpe bozwaka temps na bino ya kolanda émission na bino, émission na biso ya kitoko vraiment masolo ya bacouple bozapaka te botelemaka kaka wana kolanda émission ba couple babi émission ba couple yango nde makambo. Donc merci beaucoup na ye moko boss babi boss de boss John Simao, merci lisusu na mama Micheline hein, bisiko zwami, merci na famille Kanda babi la joie Kanda nde makambo, Valère Kanda nde makambo, Grâce Kanda nde makambo, Beni Kanda, Presca Kanda, bino nde bo wumela en tout cas famille Kanda mobimba ebela bambote lisusu na bandeko nyonso to bosepela na bosani te Moïse Kiwanga, Moïse Kiwanga na kati ya Suisse babi mwana moko asolo ya kitoko Moïse Kiwanga le grand Diogo na kati ya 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 Belgique le grand Diogo Sila Nando Sila Nando yo nde wumela babi chaîne oyo bozapeti mama na biso nini okoloba na kati ya chaîne na biso Vérité Universelle TV okokoloba nini? Lobi ya mia chaîne na bino wana nga nakoka moto nyonso alingi akota na sinti oyo ya sens azwa be numero ya sens mpe masolo ya kitoko elala epa sens eh. Abi mwana mongala aleki taba na, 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 nani mwasi aleki ntaba na gu yoka yoka tala ye nanu ninga yali wana akosala kokala na mama mongala me ye ayi nanu mwana eh, ayi nanu mwana yango nalobi ke soki oza na posi tikalo basiti mosusu okoki otala siti mosusu boye babomi yo misu luka mama sanse oyo ayebi biso baverité akosibana ndenge balengelaka libala ndenge bambrasaka mobali soki okoki kolala na chambre lala bolumbu obeni lala bolaka okotika mpe bolumbu oyo olali na bankosi nakola mobali asani ah, seka komi na makambo na ye nga mpe nabimi banani bakobimisa mibali libanda bino bongo basa mabala. Merci beaucoup Maman Mungala, merci beaucoup en tout cas. Merci à bana Poto, bana Brazza, bana Angola, Congo Kinshasa. En tout cas, ya bino penda yango wana bo wumela na bi. Bo s'abonner donc belé, bo s'abonner belé. Merci na bandeko. Ka nde tolobaka pe ka nde bino bomonaka na kati émission na bino ya kitoko lisolo ya ba couple tomoni siko mama Mungala lelo azongi lisusu na émission na bino lisolo ya ba couple toyebi te ayeli biso nini po tozomona mama Mungala aye na kanda toyebi te ye moko ako se présenter pe akobetela biso lisolo oyo ye ayeli biso. Ah, bonjour mama Mungala. Eh, losako tata mama na ngai mama sans na na pasi na motema nalali na mobali tokotaki banda 21 heures ti ntongo etani toyokalaki na mobali apesaka 50 $. Papa apesaka na ngai tosila na kati ya hotel mpo mpo moleki yanga mpe naleka na ngai ayebila ngai otokelaka epesa mbongo libanda ata bino moko ozwi mwasi butu mobimba olumilumi yebe mbongo oyo mama sansi eh? Me mama sansi mobali olala nga butu mobimba mpe mobali yango kaka mobambo oyo ngai nayokaka mpasi oyo ngai namoni na butu mobali apesa ngai ebele mbongo oyo sansi oyo ekoloka te libolo na leta basambisaka yango te libolo eyaka na niongo sikoyo apesi ngai boye seke bokoki na koleka afuta ngai ningo Libolo elaka na niongo te bosibeli na mwasi ngai elangi ngai mama mongala Ngai nayeba mama mingalo to yaka akomisi robe ya molai lokola moto akokende kosambela soki bipai nini basambelaka. Ngai mama mongala nazali kaka na bino bana oyo bokolobaka ye bino bana boye bino bana songolo ngai banda kasavu tani nayali. Sikoyo mama olakisi biso mbongo oyo ye apesi yo, mbongo yango eza combien? Yango bokomona te 2000 francs. Yebisa ngai na wenze nini nakokota nasala to nabaki ah, mobali alali ko tolala na ye boye akopesaka ata mwa 50 dollars akobimisa makasi oyo babengaka yango soki mbongo vert soki mbongo eh? Apesa ngai ata bino moko seke bondumba na ngai ekomi ya ba 2000 ya ba 2000. Mwasi lokola ngai omoni na nzela ya libolo etonda mipende etonda aye mobali akosiba ngai likolo ya 2000. Mama naye na kanda makasi me limbisa nanu ngai ngai natuna leta libolo ezalaka na niongo mpo oyo mosusu ye apesi ngai boye akoya kopesa ngai mbongo mokolo nini bakosambisa biso na mbongo wana. Libolo eyaka na niongo te, bosilani kaka wana ye akei amatisi eloko na ye yo mpo soki oyei na mai te opompe opompe mpo ngai nalingaka na ngai soki osiba na mibele bakapoti te. Elenge ya likata ezalaka kaka poso na poso. Tala mutu bino bobanga sida eza te, moto ya malaria kutu akokufa atiki moto ya sida. Ngai nalingaka mpe na osiba na mpenza. Ah. Sikoyo mama Ngala nalobi boye, mpo na nini ntango bobandaki kokota na kati ya chambre, mpo nayebi basa ndumba ntango soki bokokota na kati ya chambre fo kosila na mbala moko. Sikoyo yo mpo na nini bosilanaki mbala moko te, boye kosila na ti libanda, ondimaki eloko wana mpo na nini? Mama na ngai sanse nakoloba mbala na mbala mobali wana mobali na ngai naka kobima na ye kala lokola ntango abalaki mwasi ndenge ayabi te asala nini atikala na mwasi ne aye kobenga nga mokolo mosusu na telefone alobi mama Mongala na ye mpo ya tosolola makambo mabe tokomana bamai tobandi nalia ntaba mabe nalia mbisa mai mabe nalia boye tokani mobali akoprepare ngai apesa ngai ebe eloko oyo mpo ngai nasambwa oyo nini oyo mobali yango libolo ezalaka na niongo te. Yo so omona leta azwi biki akokoma bi papa jour boye olakaki libolo okofuta ezalaka ezalaka namona te. Ye alobi na ngai oyo natikali na niongo na yo nakomonaka ye mokolo nini ye aye marie ngai na ye célibataire nakokota kuna ke koluka ye ndenge nini. Bosinya contrat na ye yango ye mpe amonaki azalaki na mbongo te, azalaki na mposa kosala rapport sexuel nde ayaki kaka na 2000 francs. Sikoyo ntango apesi yo 2000 francs yo osiliki nango lisu pwani. Ye ntango omoni bango mibali ya nko bakanda bapesaka mbongo soki asali deya libolo asaka yango libolo bepeselaka yanga bapublicité ebele nde boye azwi mama simba bo kaka ntango akomi na mwa kwe wana nga bitata bokangela ngai ye akoti ngai na niongo aye nyongo yango alakisa bato babi mama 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 Mongala atika vie oyo ngai na vivre alakisa na vie oyo sikoyo natika vie oyo na lolenge nini vie oyo yayi lolenge nini ya kese lobi kuna ezali ya ngai te kozala bato mosusu soki naya kosibana na mobali mobali na modei na baloli mwana mobali wana ngai abia biso akobaki konti banke ne yana basakusuku na ngai nakende kozwa me eloko te akopesa ngai 2000 mama 2000 onasoba nini ata verni nakotia ata maboko ekomi lokola makaku verni eyaka te nalalelaka bibi te lokola kokende émission maa sansi mosusu nazala mwa propre naya kofunga mbongo bapesaki ngai kaka 2000 nakasaki kobota tala butu ndenge elalaki eboti ata eloko te. Sikoyo eboti ata eloko te mama na ngai. Sikoyo so esali keno ndenge oyebisaki ye keno te opesi nga 2000 francs ye mpe kota akendaki amoni keno te fale nakendaki epesi mbongo mosusu mais sikoyo yo oye oleki deya na émission olobeli ye est ce que ozali su na volonté koya ya abakiselo mbongo mpo nayebi te nde omena avi na yo. Masasi na bino oke leta asa asambwisa me mwana mwasi basibani kende abeka kofuta mbongo wakuta na leta osoyoka yango leta ya biso ya Kongo oyo baza logique yaka se neti libolo nange eza lokola ya niongo osibi lobi okoya kofuta nzoka eza na ngai nakotandala tandi makolo na ngai mpo mobali asiba ngai bolingo aprofite nala posa nde ya mbongo. Fala alobi nini ngonga yango yango ngonga na biso yango oyo oyo ezosomba bamapangu ezosomba bamituka naye kokuta lelo na mwasi oyo sans sans nazalaka komona ye kaka na bambilili bilili me lelo ngai nakutema sans mibali mibali libolo eyaka na niongo te likata mpe ezalaka na niongo te siba mwasi meme leta azoloba bi soki ozwi mwasi ya mutu aza na mutu mpe te boyokani na ye il faut futa ye bareglement na bango yaka bapapier oyo batangaka te sikoyo yo oyebisi ngai nini okoya kotikela ngai nsima libolo yaka ya niongo. Donc ndongo oza wana basibi oyo ya niongo ya niongo te sikoyo nakosenga ye na wapi tokuta ye libako ebeti pa. Mama ngai ayaka botu a mokolo yango e nakoyiba ata diplomate oyo atambolaka yango mokolo akokutana na ye lisusu ye na demine ya natiki me mokolo ngai nakozwa ye maasance. Mais so oyebi ya diplomate, bakokanga yo. Akokanga ngai na ndeni bongo ntango bakotuna tata ye diplomatike na oyo eyaki mpe amona mwasi ya bongala kosala nini? Ngai nakoloba papa toyokana na ye ti ntongo apesa ngai sandola tosilisa tobimi nayebiki motu moko asololaka na ngai bien tobima boye azopesa ngai combien? 2000 francs. Bato yabi mama ngala mama ngala bokende kosamba bokende kosamba bi wana ya mama masolo ya bosambolu ya kende me mokolo mosusu tokokutana na ye mokolo mosusu aleka kala ndiabo eyela mwasi ni ya ndako ngai bi tata telema telema tata yo olali nga butu mobimba opesa nga 2000 mwasi na ye akomi sisi mama bakanga bomba ngabi nga nala liboma yobi bato oyo baleki na nzela atemisi lokola atemisi mobali nango mobali nde tolala na ye apesanga moko akokoka te alobaka na ngai etikali ya niongo kaka nini namoni ye boye apesa ngai ebe mbongo na ngai likambo mosusu te ebe mbongo akamoli ngai mabele amili ngai mabele angi akatani mabele yango kolongo elongo ya tolo na ngai bo oyo opesa ngai na ntongo demi mama oyi mwasi ya libala ye ngai lala ngai ndumba loba na mobali na apesa mbongo na ngai awa soki ezali te akokende te wana leta ifo kuta biso. Merci mama Mungala, leta fo kuta bino. Siko si na question na musu na ngina tuna o mama Mungala. Po nini bozalaka bino basa ndumba bozalaka kaka na caractère rolata kotikaka mipende libanda bu. Est-ce que soko lati pende loko mulai mobala kolula ote fo olata kaka nde bolataka boye po na nini bolataka boye? Mama nalobi na yo basi bataka barobe lokola moto ya kokomba balabala etali ngai te bana ngai na na 50 ans okomona na kongala yoka soki olati bajipe oyo milai lokola moto akokomba balabala nde mobali akolinga mobali mosusu nafana na esinga mama na banda na nga kolinga me naye kokutana na mwana mwasi moko boye atya nga alaise yo soki olingi bajipe ya shekina wana ye akondima bajipe bato ya shekina balataka ekendaka si ekokombola boulevard. Bobongisa kolata bobongisa kolata bamisu bakomi otia bafo de teka likolo ya zolo soki mpe estili nini boye na nguwa ngai mamo ngai alatiaka eloko te bato binde bakotia bitiatia o bilobaloba ngai nalanga ndumba nanu leta akanga ngai te bo mamo ngai nayebi mobala bato mokolo ateyemisaki mobali na ye na mwasi na ye mwasi azwaki place na ngai mpo ayebi ya mwasi yo okosi ngai okoki kolala na matanga nzoka nde oye kolala na mama mongala te ndenge akosambwisa yo na veni ngai nakobomba ya nini libola nyongo ezalaka te nakoloba papa avali atia makolo na ngai boye yo opesa ngai yanga mbongo soki opesi ngai ya mbongo toyabili ye te ko. Merci mama Mungala. Siko pona nini ndenge oza boye namoni oza nzoto ya kitoko esali ngai na motema mpasi ntongo olobi keno basibi yo ya niongo. Siko mpo na nini na age na yo okoko ndima te keno obala na yo ovanda place moko na kati ya ndako ya libala yo olingi no kaka bavie oyo basiba koya baniongo oyo ata yo moko ezosalaka kilo te vraiment? Nabi masasi oyebi moto oyo azongisi ngai su na bondumba oyebi ye eza nani? Papa Wendo. Wendo koso nazalaka mobali oyo ngai navandaka na ye na ndako e Wendo akufi sikoyo nakosala nini? Bandeko ya Wendo nyonso tu bazwi biloko na bango ya ndako. Donc ozalaka mosa Wendo oyo musicien? Papa Wendo na biso mbongo ekemi ye wana papa nakomi na bana mike eza foti na ngai te kaka mpe naya kobima na bana mike mokolo mosusu mpe nakokota na passage na mobali moko abi ya mokolo akosala nini akozwa ngai atikisi ngai ebe bondumba po ngonga so tozozwaka makata ya mike ya badikidiki tozozwaka makata ya minene lokola tio ya pompe mpo ya kokota na kati ya lopango eza nini? Mwasi bongisa libolo ntango ozosibana na mobali mobali azokobi nakoki kofibala kati soki aye na solo apimbo mobali akosiba atya lolemo akotya lolemo te mpo ayoki yo deya solo nkpa. Sikoyo mama Mongala ayebisa biso tekiniki nini bino basa ndumba bozalaka nango oyo esalaka keno mibali ya mabala batikaka basi na bango ya mabala bayaka kolanda bino basa ndumba. Tekiniki nini bino bozala nango bokangaka mibali ya bato ya mabala? Mama Sansi nalobi mibali oyo balataka ba alliance kobangaka bango te neti ngai nalala na mobali moko boye aza moluba nalala na ye mobali yaka passage ya moi abengi ngai oyo naza ngabi nakota zigida abi nanga zwa moto yaka place naofuta mbo aye ntango. Ntango aye boye, ngai nakomi lokutani na ye. Okomela nini? Naye mama na papa na naomelaka meeting. Ere azo vanda moto moto ala bozwi. Bamelaka so basaka mikitisa te. Nabandi komela meeting, namela meeting oyo toke na hotel. Tokoma na hotel alingi alongola chemise boye, bague ekwe ngbangbango. Ba marie bayebaka te mpe mwasi ya ndumba aye na elengi. Mwasi ya ndumba aye na elengi aleki ye biso okokutana libolo mosusu na balabala bazosiba akomi neka ya ngai babundaka ebele bazali me basala kaka passage moko e mobali akomi o oh, mwasi nanga mwasi nola ndeni neti ngai na bavio na mosala nasalaka o oh, jamais nakoki kobala mwana oyo atoboli litoi oyo atiki kaleso libanda bongo sikoyo ntango bandeko ya wendo kolosoni bakoyoka bakotia nga esika nini seke ye moto abomaka tata na biso sikoyo omoni te jm kalombo yango nde makambo omoni te yo moko ntongo olobake no bandeko ya wendo bakomona sikoyo ntongo mpe bandeko ya wendo bazomona na elateli oyo eza na bahotel mosusu okoyoka ekota boye bandeko ya wendo mpe baza na kati ntongo sikoyo eya kokutana bango baza na kati sikoyo omoni teke baomema deja nini eh, sango na yo na kati ya famille baoyo mosusu batikala ye na ndako Mama, papa Wendo azali papa oyo avandi na Luapula, ngai naye na Dodoma. Papa Wendo ntango azoya tala moto na vi basekaka ye te. Ye beloko nini ebomisa Wendo? Bamoni kaka lokola azwaki bamituka azwaki banini ale aseka akomi na mbongo. Wendo asa anunaki ye papa. Tak Wendo na, na Shaka Zulu nani mokolo Wendo na koko ya Shaka Zulu Wendo te. Ale Wendo akomi kotamba na mituka basi bakomi kolinga ye atombolaka bazin boye atomboli boye kwa moto auti Nigeria. Yaya ngai naoloba na nga kaka bino moko soki bokochange na mabala na bino te ngai na nanga mama mungala so obengi nga mama mungala e eh, tarif loko abengaka bikita lokola oza na, na, na bafrance na bino kuna yaka kishasa ngai tokoyokana na kishasa naboya koyata so bakupe boketu na mboyo oboyi Colette bakupe boketshu na mboyo merci vraiment na papa Fabias Kanda en tout cas famille Kanda mobimba ebela bambote siko conseil nini mama okopesa na mibali oyo bazosibaka bino basa ndumba ya ofele aye ayebi soki no te tokota na hotel alali so butu mobimba na ntongo apesi 1000 francs apesi 2000 conseil nini okoki kopesa na mibali ya bongo mpe conseil nini okoki kopesa na basa ndumba oyo bazokutana na mabaku ndenge yo okutani nango lelo na 2000 francs mama na ngai conseil ya kopesa kaka biso bandumba tozalaka masokola mbetu mbongo na loboko ye nakomi ayebi ke azwaka nga mpe mosala na nga bondumba tala bamibali mosusu e akoki kozwa na bondumba atikisi yo mpe kindumba vi ya moto kosekaka te mpo oyebi lobi na ye te tata oyo nga nabandaki kobima na ye mpo na nini azalaki papa moko aye komona mwa mbongo na ye siko soki oza na mbongo te okoyisa nga libanda afa tokende olala mpo natondisa bato na balabala te mpo ngai nayoka nanga soni te yo otiki mutakala oyoki soni te ngai nayoka moto okotala te nayoka soni boyokaka soni yango mona papa soki oza na mwasi na yo ntango ozolinga lingaka bakota misika mpo ntango ozozwa bamujana soki bamujana wana ozomona teke ozobebisa libala na yo ozobebisa libala na yo makasi papa fabien aza atikala na bana na kati ya ndako bosi oyoka kuna bo boleka kuna papa wana asalaki buzoba bosi boyoka ye wana avandi na bana na ye mwasi akenda bana mpe bakoli likata na libolo ezali ndoi soki otali nalebisa omoni nzungu ya fufu tolambaka eyaka libolo soki osimi nzeta fufu esali nini likata ngai nakatelaka likata sali mpo nayebi ke obi ngai mokobiso mwa mwasi mwa abengi epai na bango noko nayaka na mbongo eh, nakie kuna omela nini na bino amela mixing mixing ebandi noko nayebisi ngai mwana kamaradi na ngai wana ke boyebisa nani abima atika eso na maa mongala nape nasai natandi ye na mbeto na ngai te kotanda natandi ye wana kati ya ndako na ndako na ngai kotanda natandi tala mobali mosusu soki otie mosapi na niei boye na nzela ya lisoko oyo ape apetela opu ngai nakimaki niei wana te nalemboli ye nalemboli ye me balobi ote oh, mwana mwasi wana ya ndumba wana mosaleka soki oye koluka ngai na milie ya bandumba bakoyebiso kaka hey, mama mongala na ye te tala mama mokolo metandi bakosalelaki molongo tosuka wapi sikoyo na milia bama ya, ya, ya bandumba na mompono bia na paka juma place bakokozwela mama namoni omoni na congo te batondisi biso bapompe essence ndumba akozanga esika ndumba akozanga esika te bapompe essence oyo batondelisi bato na mboka babi o oh, te biloko ekobongi na congo yango wana ndumba aza na foti te ndumba te ma akoteka nzoto na ye donc botelema na bapompe essence pompe essence na nsima moto ya sécurité alekisi yo eyaya eh, Ezalaka foti na biso te. Ngai nazosala mosala mosala oyo mpo eyaki kozanga. Soki Wendo koloso nazalaki papa Wendo, mais mosusu ngai nazongela bondumba te. Mais nazongela bondumba te. Eloko ekotinda ngai na boye bopasi. Moto akofutela ngai ndako ayali te, moto akotangisa ngai bana azali te. Sikoyo etindi ngai asala nini? Natekisa wenze na taba na wenze ya soso nde babengaka te. Oyo ya ngai ngai soki okende oyo kaka nalati na émission mais place oyo ngai nalukaka mbongo nalataka kwa mwana ndako oka eh, yo mama ngai bayaka kolukaluka ye boye nini? Nayibaka mobali ya bato mbongo te, natiaka mobali ya bato maboko na posi te. Sikoyo bakile bakoma epai na ngai ebele te pwani eh, valeur ya, ya kindumba na valeur ya, ya, ya kosibana eza biloko mibale. Sikoyo mama Mungala, est ce que ezala na basi mosusu mpe oyo bazala nde outi oloba soki bakoti na chambre na mobali ayibi mpe mobali mbongo abimi mpe akei? Ah, ngai mpe naka na classe wana te. Donc ye mpo banda kosala ngo na ebandi. Ah, tala ndumba lokuta na biso soki otuni pa Fabien ya bokonzi meka nano soki okei na ndako na ye tuna pa Fabien bosambisaka mpe masolo ya libolo na, na, na likata nde akopesa yo réponse. Merci beaucoup na mama Mungala babi vérité universelle yango nde site moko ya makambo, site moko ya solo, site moko ya bolingo. En tout cas na vérité universelle yango nde makambo. Mama Mungala tokomi na biso koshite numéro na ya, ya, ya téléphone na kopesa ba salutation na bandeko nyonso tu oyo balingaka yo. Mama merci. Nasenga po biso na mbandaka soki moto akabela te tata kwanga kosenga kaka merci. Nasepeli na bandeko na ngai nyonso balandaka ngai na babaka ah, mama ngai na ngai eloko te fox tozela baya kini tozela kimia ekota na kini yaka ngai na kosiba na yo olongoli bilamba nyonso nabandi kotala na nzela lisoko na fongoli yango nakotisi lolemo na ngai kuna mpe nazosimba bude na yango na loboko ntango naosala yo mosala bokoki okokima soki ete mwasi nalongoleka na via kindumba mpo wana libolo ya kitoko mingi babala bango na via kindumba. Oyo akokosa abenga ngai na numero na ngai telefone 090 26 97 467. Baplisi wana bino moko botia mpo oyebi ke numero ya Congo 085 00 435 04 na suka. Soki okoti na WhatsApp okozwa mama Mongala. Soki oluki kaka na koluka mama Mongala boketu ngai oyo. Bambote na bato oyo olingaka trop. Napesi nanu Serge Ibenga mwana mwana Luanda ya tongo réparateur ya mayele na papa José Makonda Mbuta baparisien ntongo bamemaka bato na basato lusu kuna ke omoni esika tolekisaka mongonga moto osalaka boye. Napesi Aline Okombe ye moko vie na ngai ya Paris ya ntongo yaya botindela ngai ata bamiskapete naosala émission na lagome botindela ngai ata miskape. Hein? Ye moko Nicole Kombe leki na ngai ya na ye yo. Biso na monde artiste bayiki ete abungi me ngai ye na ye pa mama sans. Yoka kombo ya moto eh sans. Merci beaucoup mama Mungala tokoki kotelema na biso. Merci beaucoup en tout cas bandeko nyonso oyo bozwa temps na bino mpe bozwaka temps na bino ya kolanda émission na bino, émission na biso ya kitoko vraiment masolo ya ba couple bozapaka te. Botelemaka kaka wana kolanda émission ba couple babi, émission ba couple yango nde makambo. Donc merci beaucoup na ye moko boss babi, boss de boss John Simao. Merci lisusu na mama Micheline bisiko zwami. Merci na famille Kanda babi, la joie Kanda nde makambo, Valère Kanda nde makambo, Grâce Kanda nde makambo, Beni Kanda, Presca Kanda, bino nde bo wumela en tout cas famille Kanda mobimba. Ebela mambote lisusu na bandeko nyonso to bosepela. Na bosani te. Moïse Kiwanga, Moïse Kiwanga na kati ya Suisse babi, mwana moko asolo ya kitoko Moïse Kiwanga, le grand Diogo na kati ya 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 Belgique, le grand Diogo Sila Nando, Sila Nando yo nde wumela babi. Chaîne oyo bozapeti mama na biso nini okoloba na kati ya chaîne na biso Vérité Universelle TV, okokoloba nini? Lobi ya mia chaîne na bino wana nga nakoka moto nyonso alingi akota na sinti oyo ya sens azwa be numéro ya sens mpe masolo ya kitoko elala epa sens, eh. Abi mwana mongala aleki taba na, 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 nani? Mwasi aleki ntaba na gu. Yoka, yoka. Tala ye nanu ninga eli wana, eh. Akosala kokala na mama mongala, me ye ayi nanu mwana. Ayi nanu mwana. Yango nalobi ke soki oza na posi, tikalo ba site mosusu. Okoki otala site mosusu boye, babomi yo misu. Luka mama sense. Oyo ayebi biso ba vérité akosibana ndenge balengelaka libala, ndenge bambrasaka mobali. Soki okoki kolala na chambre, lala bolumbu, obeni lala bolumbu, okotika mpe bolumbu. Oyo olali na bankosi, na kola, mobali asani. Ah, sika komi na makambo na ye, nga mpe nabimi. Banani bakobimisa mibali libanda bino bongo basi ya mabala. Merci beaucoup Mamungala, merci beaucoup en tout cas. Merci à bana Poto, bana Brazza, bana Angola, Congo Kinshasa. En tout cas, ya bino penda yango wana bo wumela na bi. Bo s'abonner donc belé, bo s'abonner belé na Vérité Universelle TV, Vérité Universelle TV yango ne makam. Bo zapper na bino te, vérité zaka moko. Masolo bien pesa ka moko. Bosembo ezaka moko na Vérité Universelle TV. Imite ye bamita na bango batumbu baimita na bango mpe bashosi mpo na bote joni simao bazokoka te koimite ye nzambe na ngai yawe azala aza vraiment chilengi chile mobali ya boye vraiment azala nde wapi o nzambe alingaki osala ye uranium awelisa bima moto anga mawa azoboma mokila nzambe sotorisation Tony Simawa Yetilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Moninga Masamba